Ala mokili bande konanga omona makambo. Mokili zaka na makambo, mokili eza somo bande konanga, mokili suka suka nde na makambo kande tulubaka. Bande konanga eza ka pasi pe mawa. Eza pasi pe mawa la fami, eza pasi ya makasi, eza pasi kande tulubaka. Pasi penza bande konanga na sistem moko pa posible. Eo sala somo, zoto malili. Ba komedia la fami, yango bazo bomanaka bango na bango. Ba komedia bazo bomanaka bango na bango bandeko nanga. Pourquoi? Parce que premièrement, bazana mite mate ata mukete. Ba komedia bazo lingana te. Yango bo mona ta ki lelo oyo eza na ba jeune ebele bazalaka pe na ba rêve wana kino nga pe na za la comédienne mais tango ba tali ba réalité ya makambo oyo salemaka na kati ya ba comédien na biso ebele ya ba comé ya batu ba komi ko banga. Pourquoi? Parce que bolingo ezate epa ya ba comédien na biso ezo sala pasi penza ya makasi la famille. Atandenge to mona ebele ya ba komedia bande konanga ba okufa kili kili lelo oyo. Omona na ndemo bimba 5 komedien, 4 komedien ba kufi. Eo te ya kaka bande konabiso ya ba komedien te. Ezaka na ba komedien mosusu oyo ba preferi na bango ba sala bisala sala. Ba komedien mosusu bande konanga ba kolinga ba sala o nyonso to ba lingi ba zata kuna te. Bande konanga eo salaka pasi. Kolala kola mukaka na ba dossier ba comédien. Kolala kola mukana ba dossier ba comédien. Et surtout ba comédien ango ba oyaka na ba dossier. Ezate ke no ba comédien moko ya mike. Te. Ba mama mibimba na ba tata mibimba. Ba o ba koki ko vanda ba regle ba makambo na bango na ndenge moko ya bien. Ba silisi ba makambo na bango na ndenge moko ya kitoko. Mais bango ba makambo na bango nyonso il faut kaba memakango sur les réseaux sociaux. Il faut kaba ya ko finga na ka sur les réseaux sociaux. Il faut kaba ya ko résoudre makambo na bango sur les réseaux sociaux. Qui vous a dit que makambo bandeko nanga ezwaka solution na ba réseaux sociaux? Eza na likambo moko te oyo ya kozwa solution na ba réseaux sociaux te. Tango to memaka ba makambo na ba réseaux sociaux bandeko nanga ezalaka pour que to pelisa moto. Eza la rate ke non solution e mon anate. Mama 2024, Gavger, to yelibino solution. Bon aba problème ya, trompe, fibrome, myome, kis, règle abondante, Gavger, to zalina solution. Yo oyo, okota, menopause, atana 65 ans, na Gavger, oko simba moana, ebongo, oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, posa ya moi si et qui ma yo. Qui mobali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli telendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman taka na deux jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans oko ta salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavke bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango to awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Mokili
Moi, sensibilisation, quand ngeza la kabande konanga na système moko a bio, na système moko a kitoko, na système moko a bien pinza makasi. Gavcœur a yeli biso ba solution ya kili kili. Gavcœur a yeli biso ba solution pinza ya kafu kafu. Balobi na Gavcœur la famille bika na yo libela, na Gavcœur oko simba na yo mwana, na Gavcœur bota bota ndengolingi na système moko ya bien. Bande konanga na oye ba teni ne tungisaka yo, nini le lisaka yo nini salaka yo pasi hein eza mukongo pasi eza ba tension matakita eza mutu to eza nini o etungisaka yo bande konanga Gavcœur azawana aosungaka pas seulement ba papa aosungaka pe ba mama pas seulement ba mama asungaka bilenge pe na bana mike eza na ba parents mosusu ba bota bana omona mwana ti akokisi air moko boy mwana na yo alobakate en tout cas na osenga toujours benga Gavcœur aya kosunga yo na ndenge moko ya kitoko penza mingi makasi. Voilà. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis paix le bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo to ye lisusu na yemoko mama na biso Karine Pala, hein? Pala yaba Karine, l'okapi surtout international, na ndenge moko ya bien. Mama na biso, oya zalaka toujours social, respect ya makasi, na système moko kitoko. Ebele ya batu waroya koto na mama Etoiline, nini ezo leka, na mama Karine Mpala, pourquoi lelo yoko beta ma solo, ya mama na biso Karine Mpala. Bande konanga kande na lobaka, soki ya kolobezali te, na koya kolobate, mais soki ya kolobezali, na koya penza na pete nyonso, na système moko ya bien. La famille avana kota na mama Mozindo, ekozala mwa bien na ya nanu, ko sensibilize batu nyonso ya Sika. To yebi ke chaque fois que tout ça la rabbi mission ya Sika, ba to Sika pe ba kotaka. Yango na eko sensibiliser ba ndeko nyonso ya Sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir. Congolais partout Oyo Zali dans le monde entier. Offre Oyo Ezali spécial pour Nayo parce que Ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango bapayate. Congolais tala mabele Oyo Oyo Ezali komona na Ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba. Route nationale numéro 1. Awa na kati ya Maluku a quelques minutes ya péage ya Menkao oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles Oyo esengaka mutu azwa po na parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te, tolobi bien y compris les documents. Opesi mongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, oza li na droit ya ba document administratif nyonso tout. Moi sensibilisation li susu kandenge za la kabande konanga ba mapango akoteka yango yo kande na lubaka toujours et encore sombela kabana na yo lupango tala pe avenir ya bana na yo la famille et ça la rapasi komona ba parents mosusu akufi bana na ye ba komi kotelengana bana na ye ba zangi bisika kuvanda bana na ye ba komi bana kuluna la famille et ça la rapenza pasi ya makasi et ça la rapenza pasi pe mawa en tant que parent tango zana bomoi il faut kanisi la rapé banana yo hein parce que le loto lobby kanenge boyebi liwa oyo eyebisaka mutu te ke non ndenge za boy lobby ndoko kufa te liwa eyaka nango par surprise au mona ka bolali bola muki boye peut-être moi kobela muki okufi peut-être moi kokoya okufi ezalaka bongo sikoyo ba parents o balinga penza bana na bango je m'excuse la famille
ba o ba parents penza ba tia bana na bango na motema ba sala ka soki azolia muke kote mosusu azo bomba pepo na bana na ye parce que ayebi ke lobi na koki kozala lobi na koki kozala te l'essentiel bana nanga bazala na mwa bisika ya kovanda bazala na mwa bisika ya bien e kozala malamu mingi. Voilà la famille, tozonga na makam na biso kande na obeta li solo ya yemoko mama na biso Karine Pala. Toyaki komona mbutu mbutu ya yemoko mama na biso Marie-Jeanne Bololé. Marie-Jeanne Bololé ayaki koloba makambo ebele na ba interview o batuna kiye. Kandenge zalaka. Do biswana swana na bango ya ye na Karine Pala bandeko nanga ebanda deja depuis kala. Ba bunda bunda na bango na bakunzu jusqu'à ce que eyeko sala keno Marie-Jeanne Bololé. Akota ki na ba interview kandenge zalaka ba chaîne ba YouTube oyo bakoya ko invité mutu ezana batu mosusu bango moko bafuta ka mbongo pour que baleka ezana batu mosusu pour que leka na ba interview ba journaliste ba kufuta yo mbongo ba ye batuni tuni yo ba question tango ka okoloba internet mobimba ezu makambo wana bakomi ko sale lango ba analyse alors to yaki komona pe mama na biso mama Marie-Jeanne Bololé. Akota ki pe na interview wana ba otu na ye makambo ya ndeko na biso Karine Mpala ifoko mona ndenge nini ayaki kosabola Karine Mpala. Ebele ya batu daya ba wando satandra keno Karine Mpala pe akoya ko repondre. Mais de nature ba o deja ba yebi Karine Mpala ba yebi makambo na oloba. Karine Mpala de nature a repondra kane batu te. Quel que soit ba eko finga eka neto mona ki ba tamoko boyazala kasuki atongeli mutu bilamba ba finga ka Karine Mpala mais jamais totika la komona Karine aya kufinga batu. To aya ko répondre batu to mona yete. Alors après bilobela lobela lobela ya mama na biso Marie-Jeanne Bololé comme batu babando satandre ba eko mona keno Karine Mpala aye na eko répondre te. Bande konanga eloko emiminga lelo na ya ko sala analyse ezaka ka to loba nanu to solo la toza la batu. Bande kona biso ya ba comédien bozo yo kisa biso soni. Soni penza ya makasi. Ba comédien bozo yo kisa biso soni o penza to loba ka soni. Eza na ba makambo mosusu ba treta kango na kunzu. Ata soki bo moni ke na kunzu e koki na ngote. Oko ki na oko vanda. Oloza na besoin te ke no ya ko sabo la moninga sur les réseaux sociaux. Ya ko finga moninga sur les réseaux sociaux. Non. Eza bien te. Babilo koto komi komona lelo ba Jeanne ba Marie-Jeanne Bololé to komona komona ba ba papa ibutu to komona ba nde komosusu muke muke fo ba kota ba interview il faut ba kota na ba chaîne pona ko ya ko lobela baninga pona ko ya ko sabola baninga pona ko ya ko finga baninga la famille babilo ko eza babilo ko moko il fallait to mona ngwa ta e pa ya ba mukanya baza bana miki ba baby la donja baby quand même ya lobara lobara na e mais ya kana ba kombo ba tuté alobara lobara na e kanenga misana na e koloba eza babilo ko to linga to mona ba Cardozo ba ole kaka ba olobaka e mutu kinganda sala kinga boy ba princesse il star parce que to yebi ke ba wana baza mwa nanu hein baza nanu a maîtrise et maîtrise a makasite ba Maria Batuana ba Sylvie et Seka ba Siana mais baza batu moko totikala jamais komona bango na ba interview te kutu balinga kana bango te bana omilu fya kenda to mona bango te mais babiloko to mona ka ba mama mibimba nde ba ole kaka pona koya o alobaki boye kutu d'ailleurs nege to kenda ka ba kario ka wana afute la rabiso transporte bande wonanga soko monike muto invité ona yo na mwa eloko moko boye Eza pona bien na ye, peut-être bien na yo te. Me oza libre o loba ke, non, na koya te to na koya. C'est comme ça. Ke obando sabola ka moninga, obando finga ka moninga. Mosusu foto, bama ka mosusu bande konanga, avant obi misa makambo, ma loba na munoko. Mosusu pe o mitali yo moko vandi nan lobi, eske makambo na nina loba, eza normal to eza normal te. Eza na sens to eza na sens te. Parce que ce n'est pas normal. Eza nango lisusu normal te, eza la kabongo te pe itambo la kabongo te la famille. Bino ba toma boke fo bo tika ba comportement na bino wana. Ndenge eza la ka, boko ki bo sa la bisika moko, me eza la ka toujou petetre yo na mutu kingandi bo yo kanaka. Mutu tel na mutu entel ba yo kanaka na bango te. Vi etambo la kabongo pe eza la kabongo. C'est comme ça. Soki omoni ke yona mutu kingadi boyoka na kate. Me omi pesa ka distance na webo tika leka mbote mbote boni boza bien se fini.
Eloko ezo boma ebele ya ba komedia na biso la fami ezande ki songi songi ba lelande ki songi songi makasi. Yango komi ko boma lelo ebele ya ba komedien. Soki to komi komo na ba komedien lelo ebele ba komi ka muke muke akota interview muke muke o alobaki muke muke o asalaki. Ezande ki songi songi ezo boma kabango. Ba komedia ba lingi ki songi songi makasi. Ba komedia ba lingi bi lobela otolo baka penza bi lobela mwanza. Yango ba komedia ba koma ka bongo. Eza bien te s'il vous plaît la famille. To mi pe sa respect, to pe sa pe ba ninga respect. Karine pala aza mwasi alibala. Aza mwasi alibala, aza na ba semeki, aza na ba ndekona. Yata soki bo wele la mwa eloko moko boye. Eza laka bien te oya ko sabo la moutu sur les réseaux sociaux. Si outo moutu oya mi pe sa ka respect, moutu o nanu a mema makamwa moutu te na ba réseaux sociaux. Moutu a bongo. Okoya ko sabo la na ba réseaux sociaux pourquoi? Eh maman Marie-Jeanne, eza bien te, s'il vous plaît, bo chanjaka. Tango to ya ko bete la bino ba sete awa, eza pour que bino pe bo chanjaka, eza bien te. C'est vrai, bon, y'a qu'on repère sa biseau matière, mais d'une part aussi, bon, t'as la paix réputation à Baninga. Au vendi penzo lobi, on a osa la so kezala ki nga moninga osa li langa bongo, eske nan nga ki na sepelato, nan nga ki na sepelate. Eza bablo mwosusu, yo moko personnellement ko sepelate to ko lingate. Mais ko sa li lango moninga te, ko sa li lango moninga te, parce que zala ka bien te. Hein? Yo zo bo ya batuwa ya ko sabola, yo batuwa ya ko finga yo. Tomona ki awa Marie-Jeanne. Batu awa babando finga mama Marie-Jeanne pona makambo oya bando loba makambo mabota. Batu ba finga ki ya bando répondre combien de fois. Jusqu'à ce que ba peki sa ba lobi te fo tika ba bilobe la isa bien te Marie-Jeanne. Il faut changer ngana lobaka nanga nga soki mtu osala makambo malonga te na lobaka. Toza mikolo toza bana mikete. Babilo mosusu soki mtu osala bien toye ko betela ye maboko. Mais soki mtu osala mabe. En tout cas, ils ont toujours bien, ils ont toujours moro aroya ko lakisa enze la ke no bino bilo ko sale eza bien te to bilo ko sale eza bien ezala ka bongo ngana sepela kana Marie-Jeanne makasi mais oya komi ko sale zo sepelisa ngati Congolais partout oyo zali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke lakango ba payate Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 nayo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux ans à droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, n'y ont surtout. Voilà. Bandeko nanga kande to beta kama solo, to komi na biso na mwa suka partage na biso, kande to beta li solo a Marie-Jeanne, na o sepe la te. Marie-Jeanne, eza bien te. Tika ba makambo wana ba interview. Eza bien, eza laka bien te, e o meme la yo, bako swana na batwe bele. La vie a beaucoup de surprises. Lelo koti koloba, I don't care, je m'en fous. Mais, lobby to après lobby. Mutu oyo lobela je m'en fous nde mutu ko sunga kayo to mona ba biloko wana epa ya batu ebele alors il faut ko yeba ka ndenge nini na kosonya ka relation tango mutu nzambe plutôt akotisaka batu na nzela na biso ayeba ka li pourquoi akotisaka batu wana na nzela na biso ezalaka pona pamba te intérêt ya nzambe ezalaka alors soki mu nzambe pe sio mwa batu na pembeni na yo pour quelque temps
Alors, ye bandenge ni na ozwa batu wana na konsiderasyon ya makasi pour que lobi lobi te ole la te ke non yango wana basali ngabo e matake kitaki e ozala pasi pe mawa. Bandeko nangana komi nangana mwa suka partaj na biso ya lelo, kanebo yebi soto tela kinga jem te s'il vous plaît, tela nga jem e kosala nga malamu.